chiffre ya bomoto. Voilà. Mutu akotika kaka moto, akotika kaka nzambe te. Oh nzambe aza mutu te. Dieu est esprit. Dieu n'est pas l'homme. Nzambe aza chair te. Nzambe aza esprit. Or nzambe aza na posa mutu soki alingi amona ye, il faut comme esprit. Parce que soko comme esprit, nde alobi les vrais adorateurs adorent le Père en esprit. Or esprit nde ezalaka eloko ya mutu epa nzambe. Nzambe atalaka biso par rapport na chair te. Po soki tolandani ka par rapport na chair, oyo aza ndundu, oyo aza mundele, oyo aza mutu mwindo, oyo aza chocolat, est-ce que chair nini nde eza poso oyo ezali na nature ya nzambe, eza na image ya nzambe. Or nzambe aza kuna te, nzambe aza esprit. So batu nyonso balingi kokota na kati ya esprit te yango bazolinga mingi parole faite chair po ete babanda siko kobunda bitumba ya nzoto. Olia kobunda bitumba ya molimo bango bazobunda bitumba babundela nzoto. Ça veut dire quoi? Neti ya zamu nene ya zali mukolo église soki akufi azwi mwana na ya tiki. Eza nzoto. Po mwana ya nzambe ya molimo eza mwana ya nzoto te. Po koko bota bana na nzoto boye na molimo mwana na nzoto aza voyou. Mais soko kotisi mutu mususu oyo aza mwana na yo te ta esprit ya bonzambe akoki ko respecter nzambe koleka mwana oyo boti. Combien de pasteurs bazana bana na bango baza kolinga makambo ya nzambe te. Mais yemo ko pasteur azo se donner peine na makambo ya nzambe. Soko komi ya kufi atikeli mwana na or mwana na azana destin wana ya bonzambe na yete. Po biso na nzoto boye. Nzambe ayebi biso te. Mais nzambe ayebi biso na molimo. Parce qu'il nous a engendré selon sa volonté par la parole de la vérité. So mutu akoti na kati ya liloba ya nzambe nde abotami. Tant mutu aboyi liloba nzambe akobotama te, akobotama na maternité na libuma mama Marie-Jeanne, akobotama na mama Françoise, mais akobotama jamais na makambo ya nzambe. Mais soko lingo kota na makambo ya nzambe, faut yoka liloba. Parce que tant okota yoka liloba ya nzambe, nde semence ya nzambe eko transformer yo koma mwana nzambe. To koma kabana ya nzambe te na maternité. To bota makarjame na maternité pour naissance na biso eza papa na maman bakutani na hôtel bakutani na boîte. Question na so maman ke pour ni batekaki Yesu. Na Jida. Ah, c'est pourquoi na nzambe. Jida atekaki Yesu po amonaki déjà Yesu wana azomerisaye Satan. Ah papa. Hein? Bible dit comme monsieur papa comme sous papa ngai. Jean 13 verset. Eloba. Jean 13 Bible verset 26. Jésus répondit: c'est celui à qui je donnerai les morceaux trempés. Et ayant trempé les morceaux, il donna à Judas, fils de Simon d'Iscariote. Dès que les morceaux furent donnés, Satan entra dans la Judas. Jésus allait ici, Judas Kindoki. Ah bon? Li pa na tango allait ici, mbalamoko, Satan ekoti na kati ya Judas. Donc Kindoki. Kindoki ko? Ah bon? Mbalamoko Judas akomi Ndoki. Akomi à cause de Lipawana. À cause de Lipawana. Yango moni. Azalaki bien. Soki pa, azalaki bien. Tango bavani na meso bi oya na kopesa elipa nde akoteka ngai so tango apesi Judas elipa mbala moko Judas muto akotsinga esprit mabe tango amoni esprit mabe bia esprit mabe ko fanda awa te fona teka ngo nde atekaki azali na raison batu mususu bakoka koteka ngo te or batu ebele bazana Satan balinga koteka ngo te batu ebele bazana bo Satan balinga koteka ngo te ngo na Marc 8 verset 33 elobi boy Marc 8 33 omoni Satan ngo Isaiah ya o basalaka masekete Satan yo Marc 8:30 le Bible. Mais Jésus se retourna et regarda ses disciples, réprimanda Pierre et dit: arrière de moi Satan, car tu ne conçois pas les choses de Dieu. Tu n'as que des pensées humaines. C'est-à-dire quoi? Jésus azali kopesa bato kaka makanisi ya bomoto. Azali kopesa bato makanisi ya bonzambe te. Mutu okozwa mbongo okokoma mutu munene okoma tête ya monika na mbongo mutu munene na mbongo oko voyager ba bomoto ka voyage ya bomoto nde nzoto nde zo voyager mais molimo tikala ko voyager tam kolombo. Mais raconte voyage pourquoi? Bon bato ba okima mboka na biso ba okende mboka mususu or mboka na biso parce que derrière ba ki pose nga olonga loka 3e testament si batia okendo le na Afrika na mboka ya Afrique nga on a posa na libérer ba africain. Parce que tout le monde a bombé. La pour voyager même hein. Non, pour ça vraiment voyager maintenant pour ça bato ba soso bato ba soso li pour na minute ba conscient basé belé parmi bato balingi nzambe ba inconscient basé belé ba na conscience te or nzambe pour ça la Moïse azwa ki conscience so lelo bato bandimi kozwa conscience nde to komona makambo nzambe ko salema so bato ba boy conscience balingi kaka ba distraction balingi kaka ba biloko bazo sala wana tokotikala kaka kozala lokwa ne bana Israël bazaki na Egypte biso tokozala kaka na boumbu ya bato bazolonga biso par rapport na ba penser na bango ba sala ba makambo na bango ba to sala po bazala ka ndengwana pe bazo sala pe balonga biso parce que conscience ezate mais mukolo bato bakolinga partir ya 3e testament pour 3e testament tozoya pour na ko réveiller bato conscience tozoya pour na ko réanimer esprit ya bato tango to ko réanimer esprit na yo moko ko comprendre que naza nani oko se comprendre puis oko se subuzo bate okolinga susu te o détruire mboka na yo okolinga susu te o détruire voisin okolinga susu te o détruire bato pour na tinetali
yo pour l'intérêt na yo olingo détruire batu nyonso o détruire ville mobimba pour na intérêt no o tombola miso likolo o ta l'intérêt ensemble moyo sala mabe ezali à ce moment là molimo ya Caïn et que vous allez sous na force était Premier Testament et l'équipe Deuxième Testament et l'équipe na isukei maintenant toujours compte la carte il y a Troisième Testament l'auteur il y a Troisième Testament mais avant de compter le Troisième Testament Chana loyembo on a passé ndeko comme ni Siona yangoyo boya tomata na siona e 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 Siona yangoyo e boya tomata na siona e Siona yangoyo e boya tomata na siona e Siona yangoyo boya tomata na siona Siona yangoyo boya tomata na siona Ongana nimela nanye na nimela Nzambe ya lola yo Kana nimela Nzambe ya lola yo na nimela nanye Nanimela nani Nanimela Nzambe ya lola Kolo animela konani Nanimela Nzambe ya lola Ongana nimela nani Nanimela Nzambe ya lola Nanimela nani yo Nanimela Nzambe ya lola Kumama yawe Kumama lelo libela Kumama lelo yo Kumama Nzambe oh Kumama lelo Mega kobilana mega tema bena tema na nimela Kumama alibe makonde monene Kumama lelo soto mabele ya pamba Kumama sala lolendo ya nini Kumama soto motolo ya pamba Zungu ya bokanga Zungu zotoka lelo Nasala lolendo ya nini Kumama lelo Bongina lokumwe Kumama lelo Zoto mabele ya bamba Asa nzambo abanzamba bongina lokumwe Zoto mabele ya pamba lolendo zate Tokumisa ye Troisième Testament tokumisa Nzambe Dans sa Troisième Testament tokumisa Nzambe Kama fona mekango atuko sikuti lelo libela Nzambe monene Kumama Teo nuko kosa na Troisième Testament Yoko kota osokoti déjà na makolekti kali motu Ok ndeko komili bisomo Komo nanga artiste Dadi Papa Papa nazolanda depuis Njili na quartier 11 Dalingna tout na pasteur Nzungu azamutu ya église nini walizali papa na biso Dadi a partir ya quartier 11 mutusu akomili biso boye Kimbangu nde nani azakaka Nzambe voilà. Bon, oya lobi Kimbangu nde aza Nzambe na pese réponse aza être 1 Corinthiens 8 verset 5 lobi boy Kimbangu yewe bazolo bao car s'il est des êtres qui sont appelés dieux soit dans le ciel soit sur la terre comme il existe réellement plusieurs dieux plusieurs seigneurs néanmoins pour nous il y a qu'un seul Dieu le Père de qui vient toutes choses et pour qui nous sommes et un seul Seigneur Jésus-Christ par qui sont toutes choses et par lesquelles nous sommes. Il y a un seul Dieu. Pour ça, Nzambe moko, oyaza être te, aza esprit. Ne tozabwe, tant Nzambe atiaki souffle na mabele, nde abimisaki être. Parmi ba être, nde Adam zali. Kimbangu pe aza être. Pourquoi? Parce qu'il y a toilette, to ebi ndako na ye, to ebi ba mama na ye, to ebi ba ndeko na ye. Ba être nyonso bazalaka na famille. Mais Nzambe esprit azalaka na tata te, azana mama te, azana généalogie te. Si Nzambe azana généalogie te, yende akela biloko nyonso. Si na kati ya ministère ya Troisième Testament, Nzambe tokotia ekote. Nzambe azali image te. Puisque tant Moïse amataki likolo ya ngomba po ke kozwa deux tables ya pierre. Nzambe apekisaki kosala ekeko. Ya image eloko moko eza na mabele, eza na se ya mai, pe kosalela kopi kolete. Muto asalela te ko Nzambe moko boye. Nzambe apekisaki yango na mutema moko. Abi mukolo boko sala yango. Alobi boye na mukande ya Deutéronome 4 verset
nga mingi so bozolo ba makambo bo pesa pe référence yako ba kimbango za nzambe utangi pe na bible pesa nga référence ya kimbango za nzambe na bible yako na ponga zo témoigner na bible makambo nyoso zobima na zolo bango na bible na mukanda ya Deutéronome 4 verset 14 à ce temps-là l'Éternel me donna les deux en ce temps-là l'Éternel me donna en ce temps-là l'Éternel me commanda de vous enseigner la loi et les ordonnances afin que vous les mettiez en pratique dans les pays dont vous allez prendre possession. Puisque vous n'avez vu aucun figure, les jours où l'Éternel vous parla au milieu du feu à Horeb, veillez attentivement sur vos âmes, de peur que vous ne vous corrompiez et que vous ne vous fassiez une image taillée, une représentation de quelques idoles, la figure d'un homme, Kimbangu, ou d'une femme, Marie, la figure d'un animal, le quoi banyama oyo bazana Moïse, qui sont sur la terre, la figure d'un oiseau qui vole dans les cieux, le quoi la Jésus, la figure d'un bête qui rampe sur le sol, la figure d'un poisson qui vit dans les eaux, au-dessous de la terre. SMS. Veillez sur ton âme, de peur qu'en levant les yeux vers le ciel et envoyant le soleil, la lune et les étoiles, toutes les armées des cieux, tu ne sois entraîné à te prosterner à leur présence et à les rendre un culte. Ce sont des choses que l'Éternel, ton Dieu, a ordonné à partage à tous les peuples sous les cieux. Babi, veillez na âme na yo. Na kotombola ka miso likolo kotala étoile, kotala soleil, kotala lune. Kofuka mela yango te. Or Jésus a étoile. Or tant bazo fuka mela étoile, bazo fuka mela déjà Jésus. Or Jésus ezali liloba nzoto. Kofuka mela liloba nzoto te. Kofuka mela lilobo ezo permettre yo zo musala, ozo bandako biloko nyonso kokufa kotika yango Nzambe akokonte o te pozo aki musala. Nzambe akokonte o te pozo baki ba mapango. Nzambe akokonte o soki yo oyebaki mwana na ye. Mwana na ye de alobi, celui qui a le fils a la vie, celui qui n'a pas le fils de Dieu n'a pas la vie. La vie est dans son fils. Or, ce que aux humains nanae, Jean 1 Jean 5 verset 12 à 13, tant aux humains nanae, vous avez la vie éternelle. Vous qui avez crié au Fils de Dieu. Malheureusement, fils on va te binoter. Yangwa moi si go mbatwaza yombe na ba komi ebele na ya basi ba komi banzambe. Merci, nous t'allons vers la fin de notre émission. En tout cas, combinaison SMS rapide, battre tanga yango na 089 43 466 089 43 466 nekola biso nenet na kisantu abeti na zolo ndo ya pata kisantu kasi ndeko wana makazolo ba toyebi teza passer